Biki oyebi pe ke mboka na biso toperdaki artiste moko monene na comédie Chico Pololo. Mais kofanda komona sentinelle na ye azoloba alali na butu aloti Chico Pololo abimeli ye azobenga ye na ndoto. Ntango afungoli misu boye na kibomoto azonga boye amoni. Bonjour très chers fidèles amis internautes, bienvenue sur votre chaîne Congo Esengo TV. J'ai le plaisir de vous présenter votre humble serviteur Nane Esengo parce qu'il vous a très très nombreux de nous suivre partout dans les quatre coins du monde. Continue toujours à s'abonner massivement. Merci de la confiance pour ça la chaîne. Je ne suis pas seul aujourd'hui, je suis avec l'homme de Dieu, prophète Berlin Lukoki, qui n'est pas présenté. Boyebi, c'est un instrument que Dieu utilise puissamment pour bénir les enfants de Dieu partout dans le monde. C'est avec lui que nous allons essayer d'analyser, de parler tout ce qui se passe dans na mokili na biso par rapport à hommes de Dieu, par rapport à liwa ba mort subite nde ezolekana na mboka na biso. C'est avec lui que nous allons essayer. Sans plus tarder, napesa bambote na ngai epai un homme loyal, un homme pacifique, Dodon Pongo, ba bonjour na place ozali. Je suis bonjour à Rosie Kimvuila, Babi Motema, Eza Kobzer, neti na film. Je dirais aussi à mon réalisateur, la caméra, ya bana Nzambe nyonso bazwi libaku na biso pour à ce net moment eh, bakota na bain émission. Je dirais aussi bonjour l'homme de Dieu. Bonjour SRK. Merveille. Merci pareillement. Merci l'homme de Dieu. Tout le monde a 2019 vient de s'achever, tout côté 2020. Mais il y a des gens oyo bakoti toujours na baproblème, bazali na ba 2019, 2018, 2019, tina 2020 à ce moment tozoloba ba toujours na baproblème, bacancer esila te, bamyome esila te, baproblème toujours, bastérilité ezokota te, bafinga bafamille, babokilo kofinga alors que basambelaka ba bachrétien. Il se pose des questions: est-ce que vraiment Dieu existe? Si Dieu existait, mais bapasi oyo continue kaka bomoi nanga te, toujours de souffrance, toujours de malheur. Il croyait que non, soki akoti na 2020 boye ana sika makambo ya sika, mais rien ne change. Alors bato bana mosika peut-être bazwi opportunité te osimba ota na loboko, ata bapesa ata mbote, mais nasi place oyo bazali, liloba na yo ekomela bango, econsole bango, parce que la parole de l'homme de Dieu ezalaka bienvenue, parce que c'est une bénédiction mpona bana Nzambe nyonso. Qu'est ce que tu peux leur dire? Ndenge nayebisa bango base décourage te, parce que Yesu akolongwaka Nzambe, Yesu akotikalaka Nzambe. Tolongwe 2017, tokoki 2020. Chaque année eza na makambo Nzambe apesaka biso. Moi, j'aime Abakuk. Abakuk abebi: écrit cette prophétie et écrit cette prophétie et attend la prophétie, car la prophétie s'accomplira. La prophétie s'accomplira dans un temps fixé. Donc chaque prophétie na vie moto un temps fixé nango. Oyebi, soki na 2020 Nzambe abongisaki yo vini ezala stable, soki omoka yo obebisa na Nzambe, soki obebisa na Nzambe te, ove stabilité. Donc tout ce que Dieu a dit, Nzambe aka na règle, Nzambe aka na raison. Donc 2019 aussi, ce qui est passé déjà passé, regardons 2020. Donc soki maladi wana etungi soki na 2019, okoti nango 2020, nangi nayebisa rien que na prédication to na contact na mosala Nzambe, Dieu est capable de te guérir. Soki olingi natuna bato na 2019, mosala Nzambe nini okotoyaki okuta po oyebi loto wana 300 basala Nzambe eya mosala Nzambe oyo Nzambe abenga, eya mosala Nzambe moko pasteur abenga. Donc pasteur mpe moko azalaki zeli na église, pasteur akomi mosala Nzambe, eza nde mosusu akomi mosala mpo pasteur papa azalaka mosala Nzambe. Soki faut kuta mosala Nzambe oyo Nzambe abenga na authenticité ya Nzambe, donc ozali solution ya problème na Eli. Eli akanga mbula 7 ans na kati, akanga mbula na kati ya ville. Bafils de prophète balaki bamosusu mpe fils de prophète bango mpana osala bilanga, mais aza na autorité kofunga mbula te, mpo mbula eza monoko kaka ya Eli. Donc nayebisa moto wana nanga sikoyo boye: maladi na yo etungisi soko 2010, bamosusu 2010 enyokolo ezwi batin ebele, kota contact na biso. Ya mbongo te, ezoloko te, mais alikaka mettre ta foi. So otie foi na yo, miracle ezango possible. Kolesa décourager te. 2020 eza 2019 te. 2020 ya makambo kola annoncer par rapport à ta vie, tu vas vivre les miracles si tu crois seulement Seigneur Jésus-Christ dans ta vie. Merci prophète. Nous voulons un peu ouvrir une parenthèse par rapport à nayebi ke oyebi mpe ke mboka na biso toperdaki artiste moko monene na comédie Chico Pololo. Mais kofanda komona sentinelle na ye azoloba alali na butu aloti Chico Pololo abimeli ye, azobenga ye na ndoto. Ntango afungoli misu boye na kibomoto azonga boye amoni toutes les portes, les fenêtres de la maison efungwami. Par rapport à ça, qu'est-ce que tu peux dire? Je sais pas, qu'est-ce que tu peux dire d'une manière, d'une lecture prophétique? Ke moto akufi abimeli yo, ofungola misu boye, omoni mpe baeffet mo esalami. Naolobela yango na deux volets, parce que c'est toi qui m'as posé la question. J'ai pas eu le temps de suivre le sentinelle la question, mais nayoki que c'est pas non, mais moi tant que prophète, Soki na expliquer ngo etaka homme spirituel, makambo spirituel na koloba ngo boye. Moto so akufa réalité, en tout cas so abima te spirituellement. Mais esalemaka na bato batravaka na baloge, batravaka so ando bien te na Nzambe, ayi moto babiloko quoi. So akufi, bato wana bayaka mpo barécupérer biloko na bango. Donc bakoya na image na ye, mais na objectif mpo baye barécupérer biloko na bango. Signe oyo amoni wana, soki eza vrai, eza signe ya bato basalaka batambo ya loge. Parce que une fois j'ai connu dans une famille, na délivrance na famille wana, papa bango akufaki, ya témoignage ya famille. Après no bakodi papa te, na butu balala boye, bamoni papa ye, mais laka ye basuka baporte nyonso na ndako na famille ezalaka kofungwama. La te tokoti baprier nkola lobi esali ke non, eza baesprit wana eyoki kozwa biloko na biloko ya motu na bango etikali na ndako. Bamoni ke moto akohériter biloko na kati ya ndako aza te, bayoki kozwa biloko na bango nde baporte bafunga, bakei nango. Eso le sentinelle amoni ke les portes ezalaki ouvert après présence ya ndeko, c'est que ndeko spirituellement akozwa biloko ne spirituel etikali na kati ya ndako na ye, akei nango. Donc c'est que Chico peut initier quelque part, on peut dire. Nayebi te, nga nalobi par rapport ya ndoto na ndenge mamutu ataki homme spirituel, comme j'ai vécu cet événement dans une famille, tout ça, service wana nde na interpréter le par rapport à question na yo. Merci, l'homme de Dieu. Comme 2020 eza bana Nzambe ebele okambaki nango na ba 2017, 18, 19, tokoti na 2020. Alors vision nini Nzambe apesi yo mpona bana Nzambe na 2020 toyokota? Bon, biso dans notre communauté, vision na biso ya 2020, sokola apesi biso année 2019 ya 2020, mpona biso eza année ya multiplication, ne année addition. Donc toute personne qui va nous suivre, c'est en 2020. Au moins 2019 tu as échoué, 2019 tu as échoué, mais 2020 tu vas plus échouer. Pourquoi tu vas plus échouer? Parce que la multiplication na addition, balongola te, babakisaka kaka. Donc soki obandaki ona kozwa salaire eyaki moindre, yebaka 2019 na mosala ngoli salaire efo mata. Instabilité on a vu en 2019, 2020 tu vas plus vivre cette instabilité. Pourquoi? Parce que tu vas rencontrer l'homme que Dieu a oint. Ce parole mouton Nzambe apakoli Esther Kaya vie ne fait la transformer. C'est dangereux. Tu pries dans une église où au contraire mosala Nzambe, mais vie ne demeure les mêmes. Non, oyebi, Dieu ne peut pas te bénir à 100%, mais tu vas vivre des signes de miracles dans ta vie. Tu vas vivre des signes oyo bako annoncer mbula, il faut beta na vie na yo. Mais soki ozo annoncer signe na mbula beta na vie na yo te, il faut revoir bien mosala Nzambe nini okotela nani oyo Nzambe ozalaka pembeni na yo. Ce n'est pas un péché, ngai saba, ce n'est pas un péché. Moto moko takota na église, asala lettre d'adhésion na koti na église, donc ozwi mpo longo oza libre. Donc soki makambo esimba te, mabe nde soki consulte soki bambikodi, consulte bato ya mabe, mais soki consulte mosala Nzambe, aza na intensité ya Nzambe, le miracle est possible à celui qui croit en Jésus Christ. Parce que selon yo, par rapport na yo, l'homme de Dieu, prophète Bernard Bishima, l'article prophétique nini wana yango na 2020? 2020 eza année ya grande chose, même dans le monde, même dans notre pays Congo, même bavia bana Nzambe. D'ailleurs année vous ça saisir opportunité, parce que le chiffre 20 est un chiffre tellement prophétique. Chiffre 20, c'est un chiffre tellement prophétique. Or la prophétie zéro cours à la D. Or le chiffre D, c'est un chiffre tellement tellement prophétique, tellement prophétique. Pourquoi? Parce que notre maître Jésus-Christ a vivre dans chiffre D dans Sinamoy. Chiffre D dans Sinamoy, comment je peux l'expliquer? Yesu abotami aleseli mutu oyo après avoir kobotama nde na se na moi, akufi mpe asekwi, ake likolo. Donc Lazare akufa, asekwa, bakufa lisusu, mais Yesu akufa, asekwa, akufa, atikala akufa te. Donc il est à mettre chiffre D. Donc nyonso to akokwaka na Jésus na 2020, ovivre multiplication dans ta vie, parce que Yesu laka akufaka, laka asekwa, asekwa ye moko te. Bien, Yesu yango wana, Lazare akufa, asekwa ye moko, basekwisa Lazare, abima ye moko na kunda, parce que Yesu akufa ye moko te. Yesu laka akufi, laka asekwi, asekwi, Bible elobi asekwa na basene nyonso to balaka na kati ya tombo na kunda jour yango. Donc 2020 ya année ya résurrection d'autre part. Donc lokola eza chiffre D, le maître ya Yesu Kristo, donc nyonso tokondima esi na bomoi nyonso ekufa na vino esekwa. Oyo mosala ekufa, mariage ekufa, yo nyonso aza depose na pot. Donc yoka instable na mariage te, mibali bakomona tiki lokwa elamba, soki asimbi oyo atiki, oyo asimbi atiki. Divorce na parlons po divorce deux à trois fois te. Na 2020 il faut vivre multiplication, faut vivre résurrection na vie na yo. Mosala ezekufa, instabilité, bana bakoma bateti, makambo esimbaka te, yo butu balala pongi, butu olalaka pongi te, ovivaka mari de nuit na butu, faiblesse sexuelle na parlons pas, osufi na cancer, oma momuma maladie, yo vivaka, il faut katonga, il faut mela kisi te. 2020 eza année ya miracle, eza année ya résurrection pour ta vie. Crois Jésus-Christ, le miracle va t'accompagner. Donc ne perds pas ta foi, parce que maladie wana ekonyokola na 2019, na 2020 ekonyokola yo te. 2020 okovivre surnaturel ya Nzambe na epenge koseba Nzambe. Moi 2019 so tamboki na kobanga Nzambe te, 2020 tamboka na kobanga Nzambe, s'il te plaît. Tamboka na kobanga Nzambe, yeba lisumu ezali mabe, ezali yeba mpesa kotia makolo na yo kokomisa lisumu vi te, mais tamboka na kobanga Nzambe mpo Yesu na makambo fasala na vie na yo, fasha na vie na 2020, mpo à part mamoto oluka, yebaka elolo mpe ezali. Mais eza na bato mpe bakola 2020 makambo oyo echange te, azoloba nandimelaka na nga Nzambe, natiaka badime, natiaka baoffrande. Sikoyo mpona vivre ce que prophète azolobela biso, azolobela nga, azoloba na minute oyo, pour vivre les miracles là, pour vivre la multiplication, pour vivre la de tout ce que tu fais, asala sikoyo nini? Atiaka dîme, atiaka offrande, asala nyonso. Yo moto olobi asika apesaka epa nani? Nani aliaka dîme na yo? Nani asalaka makambo na yo? Ya bamosusu Nzambe, bon, nanga kosimba basala Nzambe te, mpo bato Nzambe abenga be moto mambo ediscuter te. Ameka nao Nzambe aberle lukoki bishima na osi bango kaka bongo. Meka Nzambe aberle lukoki bishima, meka mpe na Nzambe na 2020, otala soki ekosimba te, ekosimba te. Merci Babi Mekanzamba Berlin Bishima, parce que c'est un homme de Dieu que Dieu bénit puissamment, il utilise puissamment pour bénir les enfants de Dieu partout dans les quatre coins du monde. Il y a un problème il y a si longtemps, vous avez un problème, vous avez une solution, c'est le temps, Dieu t'a donné un instrument puissamment, tu vois, janvier, ah, au côté 2020, ma directive à prière, c'est vraiment un homme de Dieu, beaucoup de contact, je sais pas, contact, vous pouvez savoir, c'est net moment pour la directive à prière. Soki oza directive ya prière, orientation année 2020, prophétie année 2020, benga ngai na plus 243, plus 243 89 54 53 65, plus 243 89 54 53 65. Oyamba ni secrétaire, oyambanga mo prophète Berlin. Écris-moi sur WhatsApp, naza disposé. Benga ngai na heure nyonso olingi, kose déranger te, n'importe quelle heure benganga, condition mpe eza te. Ezer kaya ayebisi déranger te, bi baprophète babebisi deya mokili, babebisi poto. Mosa mama mosa bakende nabenga prophète, prophète oso obengi mama, tinda action de grâce, tinda mbongo te. So abengi prophète Berlin, otinda mbongo te, otindaka nde foi na yo. Dispose seulement ta foi, appelle prophète Berlin mpe miracle ekoaccompagne, parce que Jésus Christ aza au-delà nyonso te. Merci prophète Berlin Mishima, nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Merci na bato nyonso bolandaki biso, oyo bosala biso confiance. Continue toujours à s'abonner massivement à la chaîne na bino Congo Esengo TV. Je dirais aussi un grand merci à Dodo Pongo, un homme loyal, un homme pacifique. Janvier yango tozilaka bakoli esala biso bien, téléphone olakaki. Je dis aussi merci à Rosie, Rosie Kimvwila, alobi mwasi asala makambo mikolo otali tai, olobi wow. Merci aussi à Joe MK Mukoya pour notre coaching, pour notre formation, toujours là pour nous soutenir. Merci vraiment, nous sommes très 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 contents. Et quant à moi, je vous dis, on se retrouve au prochain numéro, c'est le même plaisir et même ambiance. Bye bye.